Bonjour mesdames et messieurs, merci de votre fidélité sur Congo Live. Vous nous regardez partout en République démocratique du Congo. Nous sommes le lundi 12 décembre 2023. Bernard Wallace, ça va? Ça va très bien. On va bien? Oui, ça va bien. L'autre mardi. Mon président a bien, hein? Moi, j'ai bien. Président, il y a un Congolais Nyoso. Aza président. Amour oeza na mbongo te. Amour naturel. Différemment na ba oyo ezaki ya mbongo. Bernard. Vous comprenez? Mais tomoni, différence yali. Tomoni bampiaka ba image. Bon, avant to kota na actualité na biso, moi li sese muke poto kota siko parce que talaga lelo mardi 12 décembre 2023 donc li sese tonga lelo ezaki nandimi na ngai. Nandimaki nangai natika la boye. Nazongela ngoli susu. Nandimaki nangai natika la boye. Merci. Ba info na biso ya lelo mardi ezaraki. Première information par rapport na bitumba, bitumba eza na ngona no mwa arrêté mwa muke mwa cesser le feu muke. Pambate vis-à-vis na mwa cesser le feu muke wana ba 1-23 bazo continue na kokunda bibembe na bango parce que baza en débandade na minute oyo baza vraiment en débandade frappe oyo far dessé e bande ko beta bango depuis la semaine passée jusqu'à maintenant bibembe ezakaka na mabele alors tala ndenge ba jouer carte ba ye ko ba ke kolela lela e pa ba parrain na bango ba pesa bango cesser le feu pour que ba profiter bakunda bibembe na bango otozomo na kati na bango ba mindele bele ba somalien ba tebele bele na bogande donc oyoko comprendre que eza clic moko boye ya ba aventurier pour kaka ba yako déstabiliser Congo na biso alors ndo moni moi trêve o eza ya 48 heures pour que ba profiter bakunda bibembe parce que leki nango ebele eleki zralala longo nya mingi na musalo ezo sale makuna eli susu bato abunaga na bazo benga biso abike bato malgré que bopesi bango cesser le feu wana ya 2 jours bazo se renforcer li susu parce que bazo kota li susu bazo kota malgré cesser le feu wana ya 2 jours moi trêve wana bazo profiter ko kokunda kunda bibembe na bango et puis bazo profiter li susu ko se renforcer makasi tozolo bana bango kaka chaque jour ata ba se renforcer monde entier Congo ezaka kaya ba Congolais ba okoka ka jamais angote to yebi deja ke ba kota ba bunaga na kuna bazokota malgré que bazo continue na okunda bibembe na bango et puis ba se renforcer sous davantage to yebi deja ba jona omoni sikoyo balani nanga ya Congo Live TV ba ba mesana kola na biso ba koto do ba biloko nyoso to lobakawa e kina nango pambate soko moni rebel asengi cesser le feu 2 jours 3 jours tikala koyebake azui kabakata ya frappe ba cesser le feu na bango wana ezala kabaje oyo balinga ko distraire biso po ba se armer li sous davantage et puis ba ya li sous ba mona ndenge nini ba ko continuer na aventure na bango oyo ekotikala jamais ko simbate trêve ya 2 jours objectif na bango
ba se renforcer ndo mon ba kota bunaga na kuna bazo kota bazo kota bazo kota et de deux ba kunda ba kor na bango passe le ki nango ebele ebele yango tozo beta ka toujours mbela to se le sa faire te vis-à-vis na ba trêve oyo ezana tina te parce que côté na bango ne baza avantage na sans sa ndenge nini bazo kunda bibembe na bango et puis li sous bazo kota bazo kota bazo kota na minute nengo tozali e ya se ezo kende parce mon konza mboka alobaki yango déjà affaire ya e ya se abu o pia toyebi ke na mikolo ezo ya awa bako kende omoni je oyo basale libiso na sans sa ndenge nini ba prolonger li sous un mois pour que et assez ebima est-ce que na niveau wana biso ba kongole toko sepela je crois toko sepela te parce que mutu ya EAC ya suka akobimaka le 7 janvier le 7 janvier de mutu asuka akobimaka ya EAC alors vis-à-vis na un mois wana biso ba kongole il faut ce koto zala liso likolo ya liso ba force na biso toza vraiment liso likolo ya liso ba landi nanga ya Congo Live TV boba mesana kolanda kaka chaîne oyo chaîne epesa bango ba information à temps réel et surtout bazala de cité trêve un mois wana ba pesi et ya se po longo na katamboka na biso eza un mois moko oyo tozala vraiment vigilant surtout et kenge parce que monguna azana ba stratégie ebele tala tout kenya basi bakeyi na basi soudan awa totikali kaka na bogande na ba burundi kutu bango ne toa na bango pembeni ya baza bande kuna biso tozaza na bango pembeni ya pays limitrophe est-ce que pona kobima na bango il faut to pesa bango vraiment un mois tuko pesa bango un mois te da omoni siko nenge carte ya imperialiste nenge bazo sakana siko na biso tellement que to resira kikuna na ba Arusha ya kolobake voilà il faut troupe ya EAC ekende bango pe ba parrain na bango ba epe ko imposer biso toloba un mois wana pour que ba troupe na bango ba tuna bango ba yaki na mission ya mabe po na mboka na biso ba muna ninge nini ba kende un mois wana na zobe tambela ba congolais ba force na biso wazalendo ba faire de ce na biso bozala vraiment ekenge mingi parce que rebelle azozwa système moko boye ya kolinga ko pesa biso ba trêve ya ba 2 jours et na un mois oyo poba mona ndenge nini ba continuer na mission na bango ba continuer na mission na bango bozo landa bino moko ba déclaration ya Nations Unies eza na zolo ba wa chaque jour eza ba déclaration moko ya kolinga ko distraire biso eza ba déclaration ya kolinga ko distraire biso pourvu que ba armer le sous ba tuna bango ba 123 parce que mission na bango ezalaki vis-à-vis na EAC koya ko katamboka nzamba likolo a confondre bango awa sikoyo ba ye susu ko proposer un mois pour que ba troupe nyoso ya EAC ekende biso siko na moment oyo nenge tozozela un mois na esila tozala vraiment ekenge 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 makasi ba force na biso ba compatriotes na biso wazalendo na ba far de ce na biso malgré que un mois wana déjà o ba pesa ki ba troupe ya EAC wana ba kende biso to lala te parce que mboka eza matata mboka eza vraiment matata eza menacé na niveau nyoso eza menacé na niveau nyoso to lala te parce que munguna aza ko lala te yango zo monane bandeli na ngai ya mission na lobike na ndimaki na ngai na tikala boye omoni mokonza mboka le fete ya ye kondima azwa ba position o ya koboya ba negotiation ba pour parler donc ba negotiation na M23 ezalaki je moko ya mutuya pour que amona profondeur ba nani oyo basungaka sungaka M23 ba carte nini oyo EAC eyaki nango raison pour la cause mona mokonza mboka zo tikate azo zala zala kaka na position na ye pourvu que amona ba carte nyoso oyo ezali ya ba ventirona pour que mboka na biso ekende na chite raison pour laquelle zo mona mokonza mboka tele mikaka na position na ye sango mokonzi est-ce que Bernard on va c'est sûr oui il y a un cessez-le-feu que
la Maison Blanche a décrété des 70 heures. Oui, oui. Parce que pour permettre aux forces de se retirer. Oui, oui. À quoi ça va servir, ces Ego servir nango eloko te kutu sango na lobby lisusu na zongi lango lisusu eza système na bango je na bango kolinga ko distraire biso ozolanda kolinga ko distraire biso s'il vous plaît ndango na zoloba wa koloba ke to zala distraite ba force na biso wazalendo fo omoni ninge to infliger bango perte moko énorme par rapport na bitumbo chikoleka oya ya mushake donc ba regretter ma casse ba perdre belle mais belle wana sans koyé ba te sang mokonzi alors moni États-Unis ezana regret ma casse ezana regret alors au moment na ba kota bunaga na kuna bazali kokota butu na moi to yebi déjà donc eza déclaration moko boya kolinga ko distraire biso ne c'est pourquoi zo mona le fait ya mokonzi mboka ko boya ba négociation na ba dialogue suna ba ba vuturu wana ba tumo boye bazolinga kaka kozongisa mboka na biso sima Ndekano baza nango. Tolobaka wa chaque jour ke États-Unis aza sima makambu nyoso oyo. Oto Congo lelo zo sibir. Ata lelo soki to engager guerre na M23. Toebika ke États-Unis aza ka sima wana. Ndozo mona mokonza mboka azoke na makambu oyo na mayele nyoso. Parce que yebi très bien ke ba pare ya bato oyo baza ba impérialiste. Bientôt ko voir. Non. Yo kanisi ke mokonzi oya lingami na ba kongole nyoso na minito oyo eza kaka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo le momai. Alors awa nenge propagande ezo sila nango ba kongole nyoso basi ba pese deja confiance pa na ye ba moni ce qui est utile kati na motema na ye différemment na bato misusu na ba kandida misusu ozoma ba kandida misusu tozolo bango wa sango bango baza wana. Ce qui le lobo pesi par exemple chance bo pesa par exemple chance na Maluvuanga ya za na carte kaka ya kokata Congo Maluvuanga Katumbi Katumbi aza kaka na mission na ya kokata Congo apesa Congo yo e pa ba dongolo miso est-ce que lobi yango oyebi carte te mais la ndima makambo na zo yebi sayo information biso to zalaka to kotaka na musika omoni IDPS eza école. Eza école. So moni moto a oumel na IDPS tika la koyeba ke moutou na IDG se komi blende. Parce que a yeba kaba information nyon so ezo leka katia moga na ye et surtout na Libanda. Batu loko la wana baza na mission moussou te kaka po na ko kata Congo. Et surtout ko zong sa Congolais siman. Alo mokonza moka a yebi ke bato yo na na bango baza batu moko matata. Surtout ba Congolais. Basi ba yebi na bango ke ba opoza ya Congo bazaka na mission ya mabe ndi yango muna kondo etienne Tshisekedi da loba le jour où l'idée pèse arrivera au pouvoir il n'y aura plus l'opposition dans ce pays ndi yango so muna ba affaiblir opposition nyoso ya Congo vis-à-vis na ba réalité ya mboka vis-à-vis na ba réalité ya mboka bango bazokende koluka pouvoir na bango Libanda or baluka ka pouvoir na kata Congo na kata mboka nayo. Mais c'est du contraire vis-à-vis na makambo nyoso to zomona lelo bakeluka pouvoir na bango Libanda et puis pouvoir ba signer si bango vraiment ba mikanda moko bo ikili kili ya koloba ke voilà soki bango ba leki ba kopesa boy na boy toyebi ba jewana ndo zomona Congolais aza liso likolo liso ba lingi mokonzi na bango fachi beton parce que ye a lobby nenga lobaki na stade bo pesa nga confiance ce bo pesa nga confiance parce que nakosi sa ba ventir nyoso yo tala nenge ba Congolais ba yebi muto aza na souci ya mboka Congolais sa le lo ato yeli Congolais polo ato yeli nini mbongo akoli yango kaka mais akovote yo te parce que yebi carte na yo o eza na kata motema c'est ça déclaration na ba ya Nations Unies eza déclaration moko ya kolinga ko distraire biso heureusement Nengla lobaka chaque jour esprit oyo Congolais sa komi nango amour patriotique Congolais sa komi nango biso to kolanda déclaration anate alors ba force na biso ba wazalendo na ba force de ce na zoyeb sa bango bazala liso likolo ya liso parce que monguna Congo aza partout ba infiltrer biso bisika nyoso eza na ba niveau ba roulage
ba infiltrer biso bisika nyoso déclaration na eza na place était na moment oyo toza na temps ya ko libérer mboka na biso eloko oyo to yebi ba sali ba lancer déclaration na parce que ba moni ba tuna bango ba tina ikoto ba kufi ebele et puis sous ba zolinga sous ko s'organiser ba mona nenge nini soki ba ko sala sous aventure na bango nde bongo parce que ba poudre ay penda donc rebelle na nenge mo wa usagalete ba kota mu jaka kuna parce que nana ba ni voix chacha wana rebelle azoko ka ko tenir te et loko e ba kongole fo boye bango rebelle azoko ka ko tenir te mboka wana ba chacha na ba mushaki wana eza mboka oyo totikeli bango sko terrain terrain pena ya kubunda parce que oyo nyoso ko megasko ko tia zolo wana ko mona nenge nini force za wana e ko zongi se siko en poussière. C'est ça, monsieur le journaliste. Donc, les déclarations, moi, au bout, les attentes impactent été na miso na biso. Les attentes impactent été na matoy na biso. Na boyokani na biso. Na entendement na biso. Les attentes impactent mon côté. Les façons y a qu'au permettre bango ba kunda ba généraux na bango ou ba kufi kufi na ba somalie ba mindele surtout ba zaibele et puis les sous ba mona nengani ba se renforcer sous davantage. C'est pourquoi moi ma pèse moi très vivant. Na sina lobby ango déjà parce que na minute oyo ba force na biso vraiment na zo zong la kaka maloba oyo bo sala vigilant bo se laisser faire te tant eza mabe ngonga eza mabe yango zo mona mikolo yo malgré ba déclaration na toza toujours ekenge en allant encore plus loin le lo oyo toza na eloko yo Musa Laurent Désiré Kabila loba que bitume ko zalaka ya mulai et puis ko zalaka populaire ba mindele ba jeune ba zo sala vis-à-vis na mboka na biso batika la koyeba ke bitumba oyo so ba tali musika te e ko zala mulai et puis ko zala populaire parce que na même nzela wana ndo zo mona lelo ba kongole ba tele miliango même ka kanzela wana parce que ba sakanaka te na munoko ya koko soki koko alobele lelo loko tikala koyeba ke zala vigilant et puis zala na mayele babiloko ya boye moko Musa Laurent Désiré Kabila lobaki la guerre c'est la longue et populaire to sala kanango attention parce que na lire onenge ba impérialiste baza ko imposer biso ba guerre moko boye vis-à-vis na canal ya Kagame botikala koyeba ke c'est le moment ne place tozo kende nde yango il faut botala siko mutoyo oyo azana vision wana parce que tozana mutu mususu te le wende die fachi beto ba parole oyo Musa Loba eza ba parole moko ya blague te parce que eza ba parole so total musika te eko ya ko lata nzoto alors cette fois-ci tozana tante yako saranate c'est une façon oyo tokoki ko sala tokoki ko fanda place moko to raisonner nene to ko libérer mboka na biso banguna baza ebele alors vision oyo moko za mboka za nango fachi beton pona kolinga ko changer Congo yo eza vision yo bato misusu ba na ngote nde ozomona azaka kana place na yo wana congolais ya de père et de mère bino bato boza libanda bo se laisser faire te même si boza kuna bo bosa na mboka te obosa na mboka te na sepela kana ba pelo ba bo benga nga chaque jour vis-à-vis na mura mboka to continuer bongo parce que banguno ba telemeli biso soki to se laisser faire en tout cas mboka na biso ko ya ko kende ma bonde lié belebele mboka na biso e ke na mboka ba impérialiste te c'est ça d'accord. Bernard, oui, il reste quelques jours avant la fin de la campagne. Qu'est-ce que vous attendez? Voilà miloko to zeli eza nini ezaka ke kongole oya lingi mboka na ye na 100% a voter mutoyo a omema na lumière kutu tozo sepela nenge nini kampanye zo kende na tranquilite nyoso et surtout tozo felicite ba compatriote na biso ba kongoma nyoso en generalite nenge nini bazo mona bazo yeba utile surtout wana ba kongole lelo baza vraiment vigila moko ko sakana te ba yebi oyo aza ya biso na oyo aza ya biso te oyo aza azo ya na mission ya ko kata moka oyo aza azo ya na mission ya kipede ba yebi deja nde loko zo pesanga vraiment amour na courage ya ko féliciter ba ndeko na ngai ba kongole ya de père et de mère parce que ba si ba yebi
candidat oyo aza ko inspiré mitema na bango ba yebi candidat oyo ako lobelela mboka ko défendre mboka jusqu'au sacrifice suprême et loko wana ezo marqué nga mingi ezo marqué nga mingi ndozo mona communauté internationale bato misusu bazo kamwa parce que niveau ya congolais nga safungwa miso moto mosusu te akoka ko barrer yango te parce que eza eloko o eza naturel nzambe ayebaki pourquoi akela ebiso ba congolais ayebaki ba moment ya boye kokomaka alors congolais il y a des pères et des mères le temps est arrivé bopona oyo aza makila na biso parce que ye moko nzamba loba na zongela ka toujours verset Deutéronome 17:15 ye moko nzamba loba kaka makila bopona ka makila en tout cas nazo sepela mingi mokonza mboka zala kiawa tala ba biso lokola oyo tondimi to pola na mbula deux fois et beti biso na ne moko ya jete tala bolingo ya niveau wana to yebi pourquoi to linga mbula enoke la biso parce que doyebi moto yo tondimi mbula enoke la biso aza oya biso aza prina makila na biso tala niveau wana oyo to sito komi nango et lisusu mokonza mboka koma kiawa Félix Antoine Tshisekedi bagoma tracé balobie balobi boy mbula enoka enoka te biso tokozela le wende die merci Bernard akoma ke na e 18h tala engulupa ya bato oyo babandozela mokonza mboka bana goma na pesi bino merci mingi na bolingo boza nango vis-à-vis na Fachi Beton kaka candidat moko obotie na ye na mbotie na motema na yebi très bien que ako décevoir binote na ndenge surtout alobaki ke bo pesa ye confiance ah merci mingi na bagoma tracé talaka te TV zangonga bo mingi akolobe yali me ngonga ya mukuse c'est ça nini yango tika na yebisa bande konangai wewe tomoni ya alive omoni sikoni na butu le president te azali ko sala campagne na bamboka mususu omoni province nord qui veut ça monene il était annoncé à 10h mais il arrive à 18h 19h azali ko sala campagne na bakwe mususu ya province nord qui veut ça butu te zakanda ba butu te yaya province nord qui veut ça monene soko sangis pena sud qui eza monene fallait tourner kun mais au moins siko difference nenge ne za la cap aye na ba air wana congolais azo zela e kaka bolingo ya natural na ya mbongo difference ya la kaya ndeko na ngai c'est ça na ebisho a goma oyo vraiment oyo na yokio wewe c'est ormico wewe Non, abanga nini? Zela amba se voit par rapport à quoi? Mais comment il y a par dispositif sécuritaire? Mais c'est ça président de la République yaya. Aza président de la République, il faut bon mon sécurité na niveau wana. Et puis les sous, nzamba likolo azaka nzambe? On comprend. Batwa bandoka nsa ke président koko mawate ye wana nyati mabele na niveau déjà na minute déjà aza déjà côté mususu. Nzamba zaka nzambe. OK. Mokozi oyo alingami na nzambe na peuple na ye basimba kayete nous sommes plus de 143 994 28 60 67 talaka TV zangonga bande bonanga makambo ebele eza na motema kaka na numero wana plus 243 994 28 60 67 sika balu vwanga wana ya bango esil carrière esili déjà mesdames et messieurs merci bye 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 bye